maman pour ma longue botte na yo. Moi c'est papa journaliste. Merci. Tu sais pas le mien. Na bande c'était aux amis malam. Naza bien mon père. Bat mingi na mbanza ngungu to mona kiyo kasi to pusa nake pene pene na yote mululu ya mbanza ngungu mune laki ya ngumboni papa wane za laki extraordinaire maali boso na lingomba kola nidoma ya nzambe kule kakate mai o papa fumalongo alubaki ya mwana tuviva ki mkulo wana mbanza ngungu mbanza ngungu za laki esengu kenda ngumba mbali bele me batu ndenga batu saki na mune te batu bayaki mingi papa na hibi siyo feti ya liboso na lingomba yango tuvivre mbatambu. Kuna esika wapi papa mkonjabula zwa ki mikanda uzalaka kunati? Nazalaki papa. Seremoni wana li kama msuse salama ki na moi. Ezalaki boni bo. Yopo mwona ki yango? Na mwona ki sanza wana ndenge ezalaki ya ture na arkansye. Vrema ezalaki evene mamu kuna ni mwona na tena mwkiri. Mama yopo sepelaki kama? Oh papa. Bila kato banaye kozela tumoyi na misu papa na sepelate. Yopo zalaki kozela ngo? Papa kasi na zamuri. Papa tibalu vijyo sozo, etu waka? Sozo zela ngo ansambe papa, mudu moko na nazwe angote. Kingeta papa. Yopo zalisi yurke, etu waka ruwana yo mama na nozite? Ngapi na nazwe ki papa, miso minyo sozo leka. Nzambe zaa injuste, teka sa zali, juste. Tanga kupesa, kupesa miso minyo suye longo. Mama Sidoni, ya solo ba mama mingi baza kulela, so kina puse ni pene pene na yo, pamba tiyo zala kama lobeli. Papa lobi, maoma kangamaki, mafungwa mi. Sirtu ba mama mingi baza kulela, ba jene fi, baza kubala te, baza kubota te, misale izalite, likambuana, tango kukuta yangana papa, uchia kango sete? Mabete la kango sete makasi, po nga ipe nazana kacha bila kawa na papa, nga ipe nazana kuzela. Ingeta papa, dango, lento kutana kana papa nazana kakulobela ngote. Pena zanga kako senge la ba mama ya mokili mbimbate. Esko pa Macedoni wana uza kolo baka. Esko zwa katango kuta kolo belango. Pasko mkonja bule toko mwona tango nyosa zana bandimi. Meme na zwa katango te papa. Na mwa mwa 2 minuto uzo kina mwoni. Na zanga kako flashe ye ni kambu angote. Kasi nakotale ezala na Kinshasa. Ezala wana nkamba. Tuza ko observe kom si uzo upe makate. Tango nyonsu papa ya ba delegasyon na ba delegasyon yo pe makatango ni. Sino te repo e zarakate papa. Ler nyonsu tu zarakaka na musala. Lugula musala ya pasi pesa mene biso baye na batutu mwone na hupazi. Toko uko lembate ya koto senga kaka makasi paye na ye mungo. Apesa biso makasi kwete to longa lukula bakoba longa ki. Mama si zone lo mwini diyo. O linga kapa benga open nanani. Mama fuma lo. Te. Ifoko benga nga na kongo na ngayi. Me batu mingi pe ba yebi ango te? Te, fuba yebi ango kongo na nga mama Sidoni lumweni liyo liyamu. Mama fuma longo ko? Mama Sidoni me ao tulubi tozi tuwaka. Me yo kangamika na bilanga. Eske tuwaka ifoko kene su na bilanga? Papa. Kumu yu kasi loko la tuwaka lango tozi yeko muta nikole kwe la miso. Ifoto sala poto mwona yango. Soki osalite uko mwona yango te. Sala nzambea pamboli ozi truaka. Ezama kame kulingi maboko te. Ulingi maboko kwa yelo ndengene. Kwa yelo ndengene ni papa. Ilifo sala obi mamuto kibongo si manzambea pamboli yo ozi ya ebele. Soko kange maboko kuswa te. Eloko ezo kamo sebiso mama Sidoni. Iyo ozali kinoise. Bote mina Kinshasa, ukuli na Kinshasa. Papa mfuma longo, apesi yo papa simo, me olingi misala bilanga mingi, pona nini? Papa bilanga yango ndele ubiko na bisoti. So ni tosali bilanga te toko zwate. Yo kasima mikuna na Kinshasa ba mama o bazali kuna ba miso basala ka bilanga bazate. Bazali papa, koto mwone ke agrikitu inde priorite de priorite. Dan futo sala bilanga puto zwa. Epwile kambwezo kamu sangai pele susu na kuyaka watokumia wa mama zali wapi? Mama zana makusa, iye moka zana kati ya kuizini. Mene ba mama mingi, ba jene fi mingi, ba hibiko lamba te. Plus wana, kwa pesa tolite mama? Ifo na pesa toli papa. Kwa mwana mwasi kuzanga kuyeba kulamba, yeza defo. Yeza fuma defo, oyo asala kandengwa na isengeli penza yekula. Kwa alo mwanesika wana mama, premier chose ifo kulamba liboso. So kwa hibiko lamba te, papa kulamba lende hini. Kasi okozo bone te, mwana mwasala zali. Ata mwana musala, papa soki asa meseni na luboko na yo mama meseni kaka. Mwana musala petetre komplema. Mema kamo nyo sofo wite pa ina yo mungu. Tango te wute mba nzongungu. Boye, mama oye zana nguli solo antre mama na mwana.
Papa, parce que je suis impressionné. Alors, je suis papa, si tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps à papa trop solo. Très occupé. Tu es un peu plus de temps à faire. Donc, je suis un peu plus de temps à 5 minutes pour faire trop solo. Et ça, c'est mon papa. Et ça, c'est mon papa. Pour que tu aies un peu plus de temps à faire, tu as besoin de temps. Eh, ma camboye, ma zako lekak. Eza nambanza, eza na kinchase, eza laboye. Papa ta unyo s'occupe, yo poko ya occupe. Ngana zako mituna. Biloko ibolesa kabiswawa. E wuta kana lole kitaka. Paske biloko nyo s'ko tala. Na tongo ko lesa batu, na midi ko lesa batu, na poko, na butu ko lesa batu. Me finalement biloko yo. E bota kako bota to, bo soma kanambon. Papa, kasindenga uji ko luba to sala kabilanga. Soki na kusomba nambonga eske papa to koko kama kamunyo sawana. Bande Kubalandi, la radio télévision qui bangi sanatelki, tokoke kaka bobele kokumi sabino kotono bino na confiance pour bo pesa kapiso, surtout na temps la yebo pesa biso pona kolanda. Et c'est mon aviso ezalaka bino bo zokolanda biso. Ya mona pesa kapiso konzo mpona kolukoluka koyeba nini otoko pesa bino na tina basango ya yamba biso mpe ya mukilimo biso. Olanda kibongo interview ya tata son éminence Simon Kimbangu Kengani. Na milulu ya réhabilitation judiciaire to ya révision ya jugement le 3 octobre à l'obelimpe milulu ya mbanzangungu et même ndenge bilaka et pesemelaki batu mwindu na ntina na 3 quarts bolandi bi yana bia ye bolandi pe conseiller direct ya ye bolandi pe maman Mpumalongo molongo na tata Simon Kimbangu ndenga pesi toli na ndenge pe ate a ye passe peli na banza bino nyoso bolanda kibiso. Tu as dit que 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 tata Arnon Timba, tata Diaz, Bino Bas, na baningo as dit que tu as kabiso, tata Roger Toko, bino as dit que na as dit que tu as to que bino mbote, dit malam, biso zaka kokuba dit que bino as dit que tu as dit sur la scène, il y a un bon débit.